Toujours Zunga, abonnez-vous. Toujours ya. Et puis internet. Les hommes ont fait un petit peu de temps aux accueils, on a eu une guinga. Mais avant, nous sommes des gens qui ont mon avis, mais ça, on a une guinga. Comment tu gères ça? Bon, et là, on y a un ça dans la vie. Dans mon cours. Il y a ma langue, il y a ma bébé, il y a ma carte, il y a découragé, il y a des gens il y a ma langue, il y a des il y a ma bébé, il y a des gens ok, mais la Zambia, ok, Papouani. Des bandes à London TV avec des Bruno original. On parlait de maman Lombo, je vous salue, papa Christian, en tout cas, de bonnes choses à vous, mais en fait, Armando, on a bossé de tembo, de gros bisous à ton manager personnel. Voilà. Sinon, des bandes à London TV avec des Bruno original. Masali ya Nzambe oyo baza koteya biso ntango nyonso boyebi te nini oyo Nzambe asalela bango mpo basalelaka ye. Okomona ngai ntango nyonso nazela kaka ya eklise oyebi te nini oyo Nzambe asalelanga mpo nakendaka eklise. voilà, merci. Des bandes à London TV avec des Bruno original. Daniela salaki na libulu ya bankoti Jova bikisaki Daniel na bitumba sabaota longisaki nayebi na bitumba nanga kobunde nanga Jova nanga Elohim nanga Elohim. Des bandes à London TV avec des Bruno original. Toujours Zunga, abonnez-vous. Toujours ya. Et puis internet. Oui, babito s'abonner. Beau désabonner, mais beau s'abonner na Dembanza London TV. Comment on a ma solo ya kitoko. Bon, mon artiste minene de quoi maman baroso mon avandi awa. Eh, oyebi ki na sutumuki pour Dembanza de London TV. Yango nde makambo, yango nde masolo. Eh, barobi, oui, bah c'est déjà nango epere. Oui, c'est nango. Mais Dembanza London TV. Yango ne yeko suki sa baidorozi. O mona masolo ya kitoko polémique to boya na biso na Dembanza London TV. Yango ne masolo. Eh, oyebi ki na nyemu no. Dembanza. Chobo na yo. Bon, de la balade d'émission, pardon, ça, oh, et ça, les vacances, toujours dans mon la chaîne Nabino, c'est mon coco, de Dembanza London TV, na yango na sengi na bidongo s'abonner massivement et vous ne serez pas dessus. Vous êtes tellement nombreux et ce qu'on a d'Arabiso. Vous appelez vous allez toujours belé à Colanda Biso. Vous likez, vous aimez notre page, pour s'abonner vraiment, tous en a été vous allez toujours ébélé. Voilà. Nazanga mokote na plateau oyo. Nazali na yambeli bino. Mon salantene une grande dame qui s'est donnée à Dieu. Elle répond au nom de maman Bijou Kapaya. Sans plus tarder, Manassé va prendre notre invité du jour. Et donc, Koba Namituna Namana. Son nom Bijou Kapaya Mbote. Bonne santé normale. Oui, santé va bien en santé. 2021, les autres sont comment? 2021, Coco Tango, la grâce en Zali. Voilà. Tout ça, c'est remis à Koyama, maman Bijou Kapaya. Vous parlez de votre vie, une dame civile. Comment ça s'est passé déjà de votre passage? Comment ça a été? Ça a été Ok, merci beaucoup. Et Moussala Nzambe ya papa, il a pas beaucoup nango evelé.
mais kokota nango na kati ya bolingo eza mpasi vraiment bitumba ekomaka bambunga ekomaka babarriere ekomaka mais lokwa toza balelaka nzambe aza capable toujours ya kolongisa biso na kati ya bitumba nyonso wi di passé so naliki natambolaki bien teke na kosi di passé mokili nyonso ezalaka na baréalité mosusu mais ntango nzambe abengi yo na monsi na ye eza mpe na baréalité mosusu c'est ça. Maman, sinon, na famille nde banaye kokola ntango banaye makambo ya nzambe eza nde na baboti na ezalaki nde bapesaki assez facilement soit il y avait des embuscades. Bon, ntango na bandi kokola nazala na liboso choriste na église catholique. Mama nanga bande kolinga mais papa ye biso bande kolinga mais loko ezalaki don nanga likambo nanga depuis bomwana ntina méritango lelo mais nakutani mpe na bitumba nga misusu ya france bandadunga te nayemba nakeba répétition bandadunga te mais lokwanga nanga ndai kosepela nga nabaki un jour fo natelema nayembela nzambe ti lelo ekokisama. Sinon, entourage, jeune, lokola yo, garçon, on va pas gérer à mon négini, bah mon non, voilà, c'est bon. Les hommes on a causé un qui tout autant on a que l'ingé, on a beau ingenga, mais on a ça négini, bah mon avis, mais c'est on va négini. Comment tu gères ça? Bon, et là on y a au mutasala na dit, tant beaucoup. Ya malamba lubilango baza, ya mabepe balu baka ko ba décourager et l'autre za katina. Ya malamba wande kuluba. Baosutenga babo continuité les loko na sa ya mabipi wande ko sekanga okay mbera nzambe okay mba poani ya to kete boto to libika ba via on des mais le quoi na ponaki udelango tina mérita oti lelo koyeba mais na kata koyeba nga critique ezala pour la vie ya moko Jésus Christ critique ezala bato ba critique ki ba sekaki dans la vie ya mwana nzambe nyonso alikana peka bo na ba critique wana la poseka na kochola. Sinon maman Bijou Kapaya, maman Isengo, na ma réponse aux autres vraiment il y a bien mingi. Alors dans vos okola, comme tout chacun de nous a toujours un idole. Genre idole un modèle quoi, un modèle. Yo tango bané kokola qui t'inspire le plus chrétien. Musique qui t'inspire le plus. Pas mon bango on sait pas na bango mais exemple tout monde otali na le comment le kola ye o bana plus ko pointer du tout nando c'est pas na mingi na la bongo nando c'est pas na Marie de Sambo nando c'est pas na Sia Akao nando c'est pas na Josine Tita la frère Patrice de ma baza beaucoup basé bilé moyen pour citer c'était vraiment la détail tout ça. On parlait de maman Lomboko, je vous salue papa Christian en tout cas de bons choses à vous meilleur fait. Armando na bossa de tembo les gros bisous à mon manager personnel voilà sinon qui poème la biso otali caméra oui mais biso c'est seulement à café la OK on est mali maman il est maman qui ça me pas il long bandi ni bana kanga ko mais na c'est birane OK usikanga te pona na Biblia na maboko usika nyonso na kotuli kombo ya nzambe na monoko na ngai masani ya nzambe oyo baza koteya biso ntango nyonso boyebi te nini oyo nzambe asalela bango po basalelaka ye okomona ngai ntango nyonso na nzela kaka ya eglize oyebi te nini oyo nzambe asalelanga mpo nakendaka eglize. Voilà, merci maman Bijou, merci pour votre appel. Eh non, bandé, vraiment, c'est intéressant, c'est ça la famille. Bon, sinon maman Bijou jusque là, comment la bonne les associations. Si les marchés, on voit qu'il en manque encore. Il reste de mieux pour les 23 euros. Mais bientôt là, toujours l'enseignante, la promotion. Mais pour le moment, ils ont la promotion. Mais il y a qui sur ma orpheline. On a parlé de l'orpheline. Pourquoi seulement les orphelins? Orpheline parce qu'il y a un mot qui est orpheline de paix. Mais il y a qui surtout la vie autotraversée, la vie à l'autre. Maman Bijou Kapaya.
okoya kotala ngai ntango mingi mofele bakomi kotelengana esambe na ngai mabebe bakomi kotelengana esambe na ngai bakozali wapi yo amino ozali wapi ekelanga mawa nzamba bitike défoncé ya borfele na baveve nzambo ya kotaka bitumba basali na ye kota bituma mosali na otumba na wese mofele bakomi kotelengana esambe na ngai mabebe bakomi kotelengana esambe na ngai bakozali wapi yo amino ozali wapi ekelanga mawa C'est pour moi qui clame vient de Dieu. C'est Dieu qui m'a inspiré dans ça. Maman, comment on peut ma chaîne? Où sont les bon, nous sommes à Kabamoumou. Des causes de gens, des causes en cas de on a pas une négligence de temps que nous sommes en bataille sur la discipline. Où sera Baronde? Nous sommes là par rapport au discipline. Ce discipline est que pour marcher bien. Nous avons pas d'ensemble à ordre. Ma caméra biso ne faut établir na ordre. Sinon maman Bijou Kapaya. À part la musique, vous faites encore quelque chose? À part la musique, la décoration. Oui, décoration. Tout le temps dans la fête, pour là ça met va marier pour décorer salle. Il a la salle à ce moment. Des enfants. Comment vous gérez la maison, le travail et les investitions? Tout na salaka. Vous êtes en Ndeni? Na géré na kabula bâton, bâton na ya musala, tananga ya répétition, tananga ce qui est payé via le loyo yebi, ça pour nous les a passé. Pour créer. Attends, à pas. C'est ça. Vous êtes mariés? Non, c'est pas marié. Je suis célibataire. Waouh. Maman Bijou Kapaya, tu portes un peu dans ma solo, vous êtes une femme, hein? Vous êtes une femme. Maman, dans le monde, il y a le nom de la jeune fille. Apporte nous plus quoi apporter dans la génération. Génération, une fois, chrétien. Chrétien, oui, chrétienne, pas seulement les chrétiennes, mais jeunes filles par rapport à nos conduites, par rapport à notre façon de voir les choses, de les faire aussi. Votre rapport. Pour les sous chrétiens, il y a vraiment aussi la série Obsotoya. Il y a aussi la carte de photos à Kana Boulou, so Boulou, ça dit bon, les amis, ma caméra c'est pas de la guerre. Au bout de mon série, ma bé, ou les Canadiens, le Madakofin, qui est au PC conseil à bien. Et surtout, mon autre côté, les gens ils sont des photos à des exemplaires. Et on benga batu, nanga biso. Toté ya bamoni tamboli na comportement, la façon na biso ba nécessité chrétienne. Pour na ba jeune fille ba soya lilo, et na boko ta pesa te na profondeur na ba. La profondeur à ba vie na ba. Premier milo pa liboso et dépend de l'éducation ya famille. Utaza na ndenge na uta na kata famille na ye, ba famille na ye ba cadre ye, na kata libosa na ye, nde la kisaka mutu na miso ya batu. Mutu comportement les a bien te na kata libosa. Mais na miso ya batu azo se comporter lolenge na ye. To mona ye rakala, ta mo so zo kola. Papa mo boto promo ya ba voisin, a olinga ye, a obanga. Mais lelo et comment vraiment ba fille ba déborda et belé. Mobala mutazaki yaya pasaki mobali nyonso za mobali ne papa ou pendant benga papa to respecter bango même si j'ai fait ko benga pe na kombo mais maman Bijou on a pas comme ça comme ça on a toujours dans les bains mais je dis maman Bijou toi qui on a prêté ce truc au Lobawana mais tout commence ce n'est pas quelque chose de bandit kaka boy na topo moi je suis là qui certainement il y a des gens qui ont commencé les aînés.
eza kaka bayaya ekoza mpe bacamarade ekozala mpe camarade mosusu abeba na ye bataka eza lelo motu oyo osatana na mama epa ekomelo na vie mais moto apprendre yo yango toza faible okanga nini tokoyebana mpe koza liemo ezobenga mais soza na kati ya bonzambe okata liemo parce que nzambe aza capable ya okata baliemo so na bebebena et surtout so otambola na grâce de Dieu na kobanga ye nzambe akopermettre te eloko mabe epesa pembeni mais nde totambola toya basante te eloko mpe kokopusa na pembeni na yo mais ntango oyebi ke eloko oyo eza mabe oboyango eza mpe malamu. Non, maman, Bijou Kapaya, programme de répétition à la Kandé, vous travaillez comment procéder comment votre programme? Programme de répétition à la mercredi, c'est ça la reprise. C'est un espace pour ça. Ouais, adresse, peut-être des ma numéro est les cas, on a besoin aussi là. Non, il faut aussi les dire comme ça, verbalement. Nous sommes ça comme on a déjà, ce monde a eu alors bon, moi je vais parler avec Secta. Comment je vais faire? Ayoki, opesi numéro, opesi adresse. Soit il y a les gens comme ici quand vous travaillez là, il y a mon ayawana. Donc on répète là. La sans fille, la qualité, la orientation 3 numéros 6. Orientation 3 numéros 6. C'est toujours pas qui ont répété. La répétition. Oui, c'est comme chaque mercredi, chaque samedi. À quelle heure? Au Bandaka de 9h à 16h. De 9h à 16h. Donc c'est là pour travailler dans son ville, avenue orientation, c'est ça? Orientation 3 numéro 6. Avenue sans fil, orientation 3 numéro 6, c'est l'endroit où maman Bijou Kapaya répète. Yo oza na posa au soutenir ye, yo oza na posa au yo kaka, yo oza na posa au monaye en live, voilà. Au cause na avenue orientation numéro 6 dans quartier Bekoko na commune ya Masina. Voilà maman. Raison n'est pas raison. C'est ma chaîne Keseni. Pour se comparer à nani. De Mbanza London TV, chaîne ya non aligné, yango se compare à tout et ça musa nango yango moko as. Na kosenga bino bo s'abonner massivement na des bandes de Mbanza London TV et sa chaîne qui toko oyo beaucoup d'informations en temps réel. Na pamboli bino makasi talaka de Mbanza London TV et pas à boss de Brino Yemoko. Na kilo ya kusakana te de Bruno Mabwaka kaka on ne sait jamais de Mbanza London TV de TV nazo ebisa yo na ba journaliste ngala kamwe kitoko makasi ba wa sala ba analyse kusakana te ba cerveau elenda ekuba de Mbanza London TV. Abonnez-vous massivement, vous ne serez pas déçus. Maman Bijou Kapaya, parmi tes chansons nous avons besoin de 3 chansons. Oui, mais la bisto pour être Sika, Dev, Azali, Ayoka, Yo Salé, Baché, Nabeleni Shiva Kiti sangu ya nayo Namona bika moi Jésus Oza mutu ya punanga Oza nyoso punanga Nani yako kamina yo Jésus Jésus mon consolateur Mokili balobinga na suki na ngai nayebi naza na zambaza na bomoi Jovana ngai Jovana ngai Elohim na ngai Elohim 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 Daniela salaki na libulu ya bankoti Jova bikisaki Daniel na bitumba saba wasalongisaki nayebi na bitumba nanga kobunde nanga Jova nanga
Elohim nanga Elohim nanga papa Elohim nanga Yahweh Elohim Elohim. Ce sont les 3 chansons que vous avez chantées. Troisième. Elombe mobali papa kolonanga Yesu confidanga Yesu Yo papa makambo nanga Nzambe medisakango papa masula motima nanga Yo papa soki nayebisi bato masolo nanga nyonso lobi bakocholanga Yo papa elikya na ngai na Yesu nyonso ya ngai na Yesu moninga motema malamu Yo papa Nzambe na ngai Yahwe moninga malamu papa Yahwe papa libota na ngai pase libota na ngai souffrance nakimela wapi Nzambe Yo papa nayenda makolo na yo koluka elongi na yo yanola ngai papa Yo papa Nzambe na ngai Yahwe Yo papa moninga malamu papa kozanga na ngai papa ekombisi jalitoli ya motuya nanga Nzambe Nzambe ngai napona ata bafinginga lelo lobi esengo nanga ezali Nzambe napona na vi na ngai papa papa Nzambe Yahweh papa. Applaudissez pour vous. C'était fantastique en tout cas. C'était vraiment génial. Waouh. C'est purement céleste. Purement céleste. C'est vraiment dans le bon. C'est vraiment une chanson, des chansons éthiques. Maman Bijou Kapaya, on vient d'attendre de très belles mélodies. Oh, vous allez bus avec toute une équipe. En tout cas, c'était vraiment édifiant. Et c'est plus, j'espère que Isika de King, depuis London, ça n'a plus de gens pour dire que c'est certainement c'est mon ego de venir. Maman, vous t'allez quand même. Vous voyez, puis ça album, mais on a 3 chansons autres. Essayez un peu de faire un pour que le peuple de Dieu puisse être béni. Ok, merci madame. Pour cette explication, ce que j'allais dire. Album n'engage na Congo ya kota bitumbala. Pour nous en besoin petit bitumbala bisoté, ils ont la mon côté bon kota bitumbala so pas le misel. Amen. Mais le point zamba na bon so kota bitumbala na yo mutufula ndanga na. Amen. Ok. Première, ndimu na ngana sali, ngaibeli na parler si orphelin. Orphelin parce qu'il y a un orphelin de père. Na parla mingi na situation autre que tradition na kati ya vie ya libota na biso. Ndena eko encourager na mutu azo souffrir na kati ya nzembo onde na yembeli yango. Azala décider pour Nzamba zawana a consoler biso, a pamusama ya nisu na biso, a kausa bapota o ezoka des années. Na conseil lisusu mpona bamama veuve bamama oyo bakufela mibali Nzambe naza mobali na biso mobali na bango Nzambe wana akotikala ata mokolo moko te komonisa bamama na pasi mpe bamama wana bakozala desite parole d'honneur oyo nakopesa bango bazwa liloba Nzambe balata yango na motema na bango mobimba bakaba vi na bango nyonso na makambo ya Nzambe bakozala desite. Deuxième titre nanga ou naïbaki. Titre nango ezali mutu nyonso azokangama na Nzambe. Mutu nyonso akaba fine mpona makambo ya Nzambe. Azapeka esi. Mais lokwa Nzambe aza na bombo. Nyonso oyo ya biso ekufa
ata bande eleki combien des années nzambe naza capable ya kosepisa mpo nzambe na biso aza na bango nzambe aza capable ya kosepisa libala na kote bakanga nzambe aza capable ya kosepisa matrice oyo elimwa nzambe aza capable ya korestaurer nyonso oyo ebeba na vie na yo na vie ya libota na yo na vie ya bandeko na yo nzambe aza capable parce que nzambe aza na bango troisième nzembo na nga nayemba moninga malamu eza nzambe lelo tozotala bato ebele akomisa moninga na ye ya nzoto ami intime or ami intime eza liloba nzambe oyo biso topona ami intime eza eloko oyo nzambe abenga biso ata mokolo moko te ekotika kotraire yo na vie muta mokili aza ka muta mokili aza na balimite na ye muta mokili akotikala kokoma nzambe te me lokola nzambe aza moninga malamu nzambe wana aza mutu oyo lelo soki oyebisi makambo na yo nyonso ya vie akotikala kobetela ngo ata mutu moko te yango nayebaki titre album na moninga malamu eza yesu moninga malamu eza nzambe oyo abenga biso moninga malamu eza nzambe oyo totombolaka ntango nyonso atoyebisi basekret na yo nzambe wana aza na mutu akokobetela te. Amen. C'est vraiment une discussion très cool. Waouh. Jusque là, tu gardes aux autres amis, ça n'a pas de entre autres, le Seigneur vous bénisse. Merci. J'espère que le peuple de Dieu sera béni, vraiment abondamment béni. Na maman Bijouka Paya. Même si c'était malheureux. Ya pauvre Marie Bissel, que son âme repose en paix. Et la personne qui m'a rappelé la sœur, je vous aime beaucoup, les gros bisous à vous. Voilà, maman Bijouka Paya, autre commentaire pour la pauvre Marie Bissel. C'est pas dans le scénario, on va me dire que c'est beaucoup de choses, on va dire que na mokili oyo bokotungisama bokonyokwama bino batela kondima elaka ebelemi yesu alingi kozonga belela yawe papa belela makila na yesu potobika potosanjolama potolonga merci maman, c'est elle qui la chose, non? Denis papa Denis mbote siki ezwami namoni balingi yo te bomete maboko mpona papa Denis te mpona maman Bijouka Paya. Maman Bijouka Paya, c'est quoi déjà le nom de votre groupe Nawesh? Nawesh veut dire quoi? C'est votre famille? Je suis pas l'inspiration de ce groupe Nawesh, il est ici beaucoup. Nawesh, c'est ça. Ok. Maman, tu es presque la soupe qui est Michel Abisso. On regarde toujours la caméra, comme d'habitude. Vous allez passer un message à tous vos Dave Dieu, fondation Dave Dieu, tout canapé sur Mbonde. Papa Dave Dieu, autrement appelé Tété à Congo. Ici, quand vous avez dit que Zambalo là à Pambola. Voilà. Maman Bijouka Paya. Autant la caméra. Autant. Manassé, oh, je vais bien. Voilà. Vous allez là lancer un message à vos femmes, à tous ces clients. Il va bien. Il y a un soukal. Oh, il ne faut pas mon abarot. Ok, merci. Je vous aime beaucoup. Je vous aime beaucoup.
na makasi na ona okokate na besoin ya soutien na bino. Voilà, maman Bijou Kapaya, ça la poste à soutien, ça la poste à soutien, vous comprenez, soutien spirituel, soutien physique, soutien matériel, financier, s'opposant en tout cas, où était Nzambe a touché mon thème en ailleurs, non, je sais pas, une fois que le Seigneur peut parler, dès que Dieu le détend, maman yo, azoye ma tellement tout yo charge à l'aimer à ma pécana yo, mère yo ce qui peut moi et ça aussi donc ça la biso en tout cas et ça la bien ma casse ça la poste à soutien pour na album na ye que les so ça la poste à soutien pour que aille banapé au son mot ça la poste vraiment à soutien pour attendre pour que album na ye ça la trop caché dans le monde entier car ça demande pécuniaire sur c'est elle-même de son nom. Voilà pourquoi elle vient auprès de vous les gens de bon cœur. Comme papa qui pense, on a besoin de vous. Comme papa avait la chou, on a besoin de vous. Quand des mamans amies d'achature, on s'appelle la définition de la beauté congolaise. On va citer la question de papa. Ça a pensé à soutien l'album Naye est avancé. Voilà, nous sommes presque à la fin de notre émission. Tous ceux qui n'ont pas Sengo, Yako, Yamba, Maman Bijou, Kapaya. Merci pour votre disponibilité. Merci Nandengo ya Bibiso, accueil na yo ezalaki tellement chaleureuse quand bien même kaka amandé Mukunda Melina. J'espère qu'il n'a su quand même pas l'enfer dans la canne sur la batikaki ba mitu mo de na moni ba ça service ba ni cache pour il y a bien ezoya. Voilà, merci beaucoup. Nandenge au sololi bien. Pamboli bota nzambe. Merci à mes frères et sœurs, en tout cas, j'aime votre chaleur, c'était vraiment bien. Moi, c'est un Ndongolo. Rachel, voilà, merci beaucoup. Voilà, maman Bijou Kapaya n'était pas seule sur ce plateau. Maman, c'est Malangaï, les lenga qui toko bonzenga bien préparé surtout. C'est une bonne chose, hein? Vraiment très bien habillé. Peut-être si Kamari du Punda Zali a posé un pour ça sur la Moko, c'est type. Je ne connais pas son nom, peut-être Nanzela, comment il s'appelle ces gens? Torbanda na maman la biso et moi c'est quoi? Ah, on peut se présenter. Comment on a Serge Mimon. Yo joué pour la salle. Première fois. Pourquoi c'est moi qui Netia Yesu ndiko na bolingo yo linginga mingi. Waouh, muke bombi makambo minene c'est la sœur Serge Mima, vraiment une très belle voix. Merci beaucoup. Maman la suivante, c'est combo non Nani? Sœur Plamidi, jour quelle voix? C'est la alto. Alto, combien de semaines muke to yokayo? Oh, Castan, no one can, no worry. Oh, Castan, no one can. Waouh, intéressant. Il y a de très belles voix en tout cas. Maman Bijou Kapaya est vraiment bénie avec ces artistes. Alors, nous allons procéder avec le monsieur. Nakati ya basi esika mona mwasi azogere yo zali papa yo me fona témoin liboso na papa bonio comment on a dit je vois nini alors juste la guitariste frère Salomon yo za mobali esika mama azokamba yo mona kende nini puis o vivande nini awa esika basi baze belé bon ezama ka musala nzambe comme prophète Joël a prophétisé au dernier jour,
Dieu à répandre son esprit sur toute terre. Les jeunes, c'est un peu ça. Puis-moi, capé la molo quoi sert nani? Sert plamidote au sale et la bisolo moko. Oh désolé, vous êtes dans un instrument. J'espère qu'ils ont la soukate, hein? Ils ont la soukate manassé. Le jour on va venir pour la deuxième fois, vous allez jouer un bon truc, j'espère. Hein? Voilà, merci Cheikh. Maman a vu sur la souka, bonio. Bien. Comme Bonani, je vois à quelle voix ici? Ma sœur Micheline, la salle à la ténor. Ténor. Vous êtes sur le moi, quel est ça? C'est l'angana yebe. Mbapusa ya motema na yo. Lobanga na yo ke. Mabonzo ya molimo na yo. Bongonga na bubisa papa e. Waouh, c'est vraiment intéressant. En tout cas, je le répète, maman Bijou, vous êtes vraiment béni. Oh, vous avez un balai, vous avez un balai dans l'équipe, hein? Non, vous avez un balai, mais un balai, on a un peu qui quand même pour te soutenir, pour t'arrêter quand papa va s'engager, en tout cas moi faut, hein? À part comment on a ni. Ok, comme on a un frère Khaled Dayo, on a ça, directeur artistique, on a fait ça. En tout cas, depuis qu'il a pas et papa, bon, naïmbara ténor gars, naïmbara tout, naïmbara soprano. Na pour ça tu as ténor gars. Na komona bola mwanzambe na kosimba loboko naye ngayoyo na komona po deja na moni bola mwanzambe etikali na kosimba loboko ngai na komona bola mwanzambe na kosimba ejour loboko na libota na biso tokomona bola mwanzambe na kosimba ejour loboko na mboka Kongo tokomona bola mwanzambe tokosimba un jour loboko na ye. Maman Bijou Kapaya, vous avez de très belles voix. Regardez bango ndenge nini ba yelaki bango moko bami yelaki okeno kona bandaku ezaka famille bobi bon. Ngana sœur na bino en tout cas bami quand tout ça les Toujours Zunga, abonnez-vous. Toujours ya. Et puis Internet.